Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki oye, les Adassa Chou oye. Lelo toyeli bino vie de loin, président vie de loin, aye koloba makambo eza très important pona Sila Bisalu Beckham, la maman Pomba scène yende muta ye na idéologie ya maquillage ya make-up na kati ya théâtre muta kolongola ngo aza te, aye ko changer bato ba habillement, aye kolakisa bato ndenge nini ya kojouer, ndenge nini ya kotia ba image ya bien. YouTube ezalaki na ba image ya pamba pamba, mais ntango Sila ye alakisi bato ba image en tort. Tozotikela bino temps boyoka président Vue de Loin makambo alobi mpona Sila Bisalu, bosutaka ba pub te, boyoka président Vue de Loin. Nayebi te so eza ndenge papa na ngo changement eza ta moke te kati na yo na na raison naloba meme bilamba ata yo moko linetuka ekoti yo kaka pantalon na boyi te defa moto apesaki yo so omemela Montana so osali ba publicité nayebi te ata yo moko yo moko ozozala gene te papa ata yo moko oza na place na nga te. Sila, nakoyebisa eloko moko. Omoni elamba kaka oyo ezomona elamba oyo babengi na kikongo kinkoto, basenegale babengi yango bitesa bikala biaka mposo, bagriffe makoma eza différent. Elamba oyo nalati okokutuna mvana meme Jean-Jacques Dienga oyo bokanga na mapango natikaka bino peti wana banda kobeta mingi, akoyebi soki kikutu naza première motu na ye nazo change bilamba nanu te, puisque elamba oyo valeur nango na ndenge mondele akela yango na lendi olata yango ata 2 ans. Bon, chaque jour. Est-ce que yo oyebi ke album ya Ser Lor Mbongo Scusa, oyebi ke première fois musicien chrétien nabwaka ngai? Esebimi. Ah? Esebimi. Baza na studio, lor abengai nga na soki na mobali na ye bapaloli ngai, si bapalolaki ezobima mikolo. Nasepeli okokoti mabanga kote ya Nzambe eza bien, mais toprogresse nano na ba projet na ngai eza grave te si nabeti mabaya. Yo beti mabaya wana. Nalobi nakoya wana kote ya morgue kuna liboso omoni mabaya te. Oh. Wana eza kaka juste mpona alimentation. Camion namoni wana. Engai. Okomobomelanga makambo. Lobi na yo même voire même mindele ya Congo futur balingi bazala société na boyi mabaya bamona première alimentation oyo eza ke faut gouverneur ya nabengi Zakari Lingala facile alimentation eleki. Me obombeli ngai ti mo obombeli ngai mpo na toyokani projet tobandeli ngai na yo nto oletika mie na oleka wana nzokani ya mobali na ngai. Sila amam tila nayebisi yo di bakwesi kozala na alimentation oyo te. Malembe te. Puisque nazwa rapport wana parti ya poto ke non, bana Congo bazo déclare ke sardine banda kobima 5 mais ekoma kobima mibale. Natindi internet balongola mondele wana azotia mibale, sardine ekomi na misato. Décembre ezokoma mine, janvier ya 2010 ali ezongi mitano ndenge ezalaka bongo lweli profite tia. Bongo oyo ozolia lokola communion oyebi te konga epesa constipation. Nalobi na libula ya metro naliaka 4 bula semoule na 10 shawarma. Yo mutu moko. Mais tuna Milko Sarkozy, otuni batabu fatu bakoyebisa yo. Yo baki oliaka te mpona lolendo. Nga kayo tobana kokende ya safodage balongola. Oliaka na charisme, lia na charisme. Kayo bakokende ya safodage balongola poanye mundele ekuta na baolia biloko na bango 14 boule ya semoule na wangila mundele bio putain n'importe quoi. Ngai bana nakufa mokongo mpona bemba mama yo mundele balongola ngai nde place yaka naye na mboka tozalaka. Mboka nini? Oyo ezalaka. Mboka nini nango? Nasali yango. Batata bati. Tani bato baotala oyoka ta mwa soni ko. Soni ya nini? Bino bakasa nde na poto ata eza bien yoka si tene ezalaka te. Nga banda nazwi tene na poto oseta zozoki batraite ezongi, batraite ezongi. Vie de loin, pardon. Oyo na boye baliaka na charisme na ndako ndoko olia ndenge olingi. Nani sila lobela mwa bateki na nga niawa. Osani. Kuna mpe toliaka niawa. Mboko tozala toliaka niawa. Mboka nini omino bozala Londres tolia niau ka yo moto bete suka lia niau na Londres lia niau. Niawa ya mwamba. Tolia niau te. Amoni mokila na ye. Kote ekangami ti ekoma kota suka ekolo ya semoule na mabaya ezobetama wana, mabaya ezobetama. Lembe kokima ti bino ozodiongira sasa. Bongo alimentation wana, ah mama, nakobanda ouverture na action action mita biso mibale na bakisi moko. Vue de Loin, balia boye te. Ah, ozodécourage nga. Omoi biloko ndika sasa nga atake motu mama osisa nyonso. Mama, baliaka bongo. Ondele kuta azolia lipa nzela nzela. Bonga mina fana na basi yo eza pena na position ya shi. Oliaki te ebanda ntongo, oyebisa ngai ti eza biloko ya kogrignote ti. Oyo penza kwanga ba Kongo. Ah mama, akasi kazangulu omani kolia kozela te ke appétit eza, fo pesa bilei nde appétit. Ma mama, oza nzambe. Oyoki biso na poto, marke tabu, marke tabu evita King Kesere meneya baza kosala émission na King Kesere meneya, atuni makambo Kesere alobi makambo ya bilamba. Mobali na nga vraiment, donc oye na yo movandi. Tais-toi. Bino moko bomoni la star, hein, la star du moment. Azalaka star na kala, lelo aza star na futur mpe akocontinue kozala star. Na eyelaka bino toujours baelema ya Sila Bisalo. Botala ke abanda mosala lelo te. Sila kozala déjà na ba 26 ans de carrière to 27 ans de carrière banda banda mosala na ye. Donc aza motu oyo tokoki koféliciter makasi na kati ya monde ya théâtre. Elongwe wana, ayeli biso lisusu SB Production oyo ezoproduire bathéâtre ya kitoko, bafilm ya kitoko. Donc tozosenga na balandi nyonso oyo basepelaka na théâtre, bamouri nyonso ya théâtre, bokende kos'abonner na Sila Bisalo Officiel. Boko, je m'excuse, bokozala déçus te na bafilm ya kitoko. En tout cas, Sila Bisalo aye na maquillage na kati ya YouTube, aye na maquillage, alakisi bato ke faut base maquiller, il faut bazala soin ntango bazosala bafilm na bango. Idéologie ya Sila Bisalo Officiel, moto akolongola yango aza te. Alors tosengi na babakuku nyonso, bocontinue kos'abonner massivement na kati ya Dasa Temo TV. Bosotaka bapublicité na biso te, tolingaka bino ya grave. Bokende mpe kuna botala suspect oyo na botalaki te. Bye.